Mais lelo tokomi sikoyo na divorce ya sûr sûr. Divorce eza sûr sûr. Sûr sûr, oh, divorce ya sûr sûr. Grâce andimi. Mais ozala obligé ondima, divorce ya sûr sûr. Grâce andimi. Mais ozala obligé ondima, divorce ya sûr sûr. Grâce andimi. Mais ozala obligé ondima ti na humiliation oyo bo ata azonga na mobali, mobali aza capable ya koboma ye. Moto so ozwi otrace telefone ya mwasi mpona koyeba bamakambo ezoleka na telefone ya mwasi. Ipara azoloba kesa bamutakala na ye. Mobali okomi na niveau ofilme mwasi tie mutakala, esimba te. Voilà. Eseki ye sûr et certain. Bato natangaki nkombo lokwa Yvette Kalombo alingaki ye, po lokwa Yvette Kalombo alingaki ye, po lokwa Yvette Kalombo alingaki ye. Yvette aboyaki. Jael Show bakomelaki ye, Jael aboyaki. Jael Show bakomelaki ye, Jael aboyaki. Jael Show bakomelaki ye, Jael aboyaki. Aza bato ya siblaki siblaki, akomelaki bato mpe bandimaki kolia mbongo na ye. Bonne chance. Toyokaka lisolo ebimi o alingaka mpe Magali, o alingaka mpe Magali, o alingaka mpe Magali, alinga Magali oyo lisolo monene boye. We kutu babengaka Grâce na conférence. Motu moko Magali abetelaki lisolo, aye kobenga Grâce na conférence, bakotisi Grâce, basolola na Magali. Magali azo bapreuve nyonso na ye, bambongo ndenge atindela ye, atindela yango Grâce. Ozomona déjà que Grâce au départ akomaki déjà ko asa bayaki, mais choix ezalaki te parce que bakabolaki déjà bainvitation, parce que ye Brian, c'est na basource toyoki na bato babimi, adivorce quatrième divorce. So badivorce na Grâce, yango quatrième divorce. Mwasi ya liboso badivorcaka, azalaka impoli, anda kofilme lokola Grâce. Deuxième mwasi azalaka mpe kaka lokola Grâce. Troisième lokola kaka Grâce. C'est-à-dire yo nde moto oza mabe, molimo ya célibat ezoréclame yo, parce que Karine azalaki esprit dur oyo ezangaki pa Grâce. Voilà. Grâce fala yeba baza na bapassé nde tosalaka boye, nde tosalaka boye. Toyebi ke bapassé na biso eza mabe ntango koentamer présent moko boye, faut naza très prudent ya koaffronter yango, parce que nayebi moto. On s'est préparé mpenza. Voilà. Sikoyo eloko wana ndire ezangaki pa Grâce. Yango na oloba ngo lelo na live, nazwaki information batrikaki bango par rapport makambo Grâce basalaki na Karine, bafinga autorité moko ya Brazzaville. Boyoka ngo lelo na live, suspense. Biso mpe tomonaki ekomi deja na niveau wana, tobombaka basecret yango mpo motu mpo achangeaka ye mosu na ndako libala kosala nini, akochange. Mais tokoti libala eleki, omoni babuso bezocontinue, azocontinue kokomela bato, akokomela oyo, akokomela oyo, akokomela oyo. Nda nde toyoki kotombe na video oyo asalaki ke na boyi Grâce. So video oyo asalaki oyo aboyi Grâce wana ezalaki nini? 3 jours après mariage, bakangi ye na Lingwala kuna na fille moko boye ya TikTok. Fille wana bayeli lokola cop, bakatele mbongo, asala dila, akende aleka masolo. Moto amonaki, abengi Grâce: "Alo, naza mobali no apele." Akangi ye na maboko, benga ye, tuna ye aza wapi. Ayebi so moto aza na ye, zongisa ye ndako sikoyo mpo bayeli ye cop. Nakozonga nde. Awa odefi yango. Nakozonga nde azongaki na flat, Grâce atombokaki, babundaki, nde esalaki bapanza, nde bapanzaki wana. Nde omoni ye mpe na kanda asalaki video wana ke naboyi etu etu. Jour video wana ekweyaki na maboko na nga, Nzambe azokanga na likolo. Moto liboso na benga na telefone, Grâce. Oh, Brian atindaka epa na moko. Atindanga mura j'ai arrêté de faire soki des démarches pour l'ambassade, soki okosala émission, osala na yo, natindeli yo video oyo. Bon, conversation eza vraiment molai, eta naluka yango ezwanga ta. Video ya liboso oyo eningisaki wana. Eningisaka wana. Etonga kuta namonanga mpe apapa oyo makambo nini boye bamona kati nake obenga Grâce nga te. Grâce, owela nini? Ono eloko te na comprendre te. Bayoki mpe kobenga nga awa, video yango mpe atindelaki yango Lekechu. Sikoyo eloko esalaki ke bato balobaki noko okendaki anniversaire te, babengisa bino te. Te, eza nalakisa yo nga Grâce abengisanga, atindelanga na invitation, atindelanga invitation. Bawana mosusu lokola bazalaka déjà monté, amona ndenge ya kokotela mpa na bango te. Biso tozalaka na bainvitation. C'est aconsidérera bino makasi. Voilà, tozalaki na bainvitation na biso. Na kolakisa yo yango, nga batindanga invitation yango, omoni. Voilà, okobalusaka bamona. Voilà, invitation yango ya tinda na kocapture na. Kotindelanga, voilà, ok. Atindaki invitation jour mpe anniversaire yango. En tout cas nazalaki mpe mwa motivé moke ya kokende. Ka ndenge ezalaka, tokomi ba 14 15 heures, namoni message, donc baappel moko ya numéro ya France. Deux fois nayambaki te. Nakoti boye: "Salut, c'est Brian, tu vas bien?" "Oui, je vais très bien." Nabobeli bapaka cigarette, tokuta na soirée, je vais te donner et ne dis rien à Grâce que je t'ai appelé. Nazalaki déjà découragé parce que, oui, nazalaki déjà découragé parce que nayebi mwa makambo mingi par rapport ya Brian. Nde na baya, ah bon, ekufi nango te, nakokendanga mpe feti te. Lokwa mpe bamisusu bazalaki mpe d'accord te, ezalaki na likolo likolo, nakoki kokende mpe boye, epelisi su moto. Nde na bai todose kaka, totisisa yango bongo. Nde esalaki ke nakende nanga mpe feti te. Nde omoni baémission esalami ke babengisaki bino te, azalaki boye. Mais pour votre information, tozalaki na biso invité, ngai nde nabayaki na ngai par rapport ya message ya Mungaya. Donc, voilà, c'était ça. Bonsoir, c'est Brown Cosmetic. Nayekolakisa bino baproduit na biso oyo tosalelaka, bonga moko mpe nasalelaka. Oyo eza huile, eza huile ya elongi, oyo eza huile ya nzoto, oyo eza bapatch. Bapatch oyo kokola yango ekotya couleur uniforme partout. Toza na bacrème oyo etraitaka batache ya maboko, baacné, babouton. So oza na ngo, traite lèvre na yo ekoma rose. Toza na basavon, toza na balotion. Donc bocontacte biso na WhatsApp. À tous et à toutes, meilleurs vœux, bonne année à tout le monde, joyeux Noël. Je suis un peu malade, grippe ekobeta biso et puis la toux aussi, donc oyo babengi kosu kosu. Mais on se bat quand même mpona kosalela bino toujours mosala. Vérité plus plus, une émission socio-culturelle oyo toyambaka bastar comme il se doit. Alors, sur ce beau plateau, tokoanalyser sur bafait oyo ekolekana na réseaux sociaux, précisément na YouTube. Biso tu toyebi que Grâce Temo aza consort na biso, abalaki Brian Panzu, mais makambo ekoleka na YouTube, moi je le dis sans inventer, sans kozala na orgueil, mais eza makambo ebele elekana na YouTube. Je suis aussi chroniqueur de la musique, chroniqueur sur YouTube, mais makambo ebele elekana na YouTube nayebaka ndenge ebandaka te, ekomi wapi, esuki wapi. Alors na se décidaki, exemple ya télévision eluka lelo Mura, Mura oyo ye mpe azalaki parmi garçon moko na ekiri nzika oyo ezalaki entouré na bafille ebele, ye mpe amaîtrisaka bango malgré baproblème. Mais tomoni alala na moto alobi que ekiri epanzani. Tokomona Panzu, baaudio ezobima, ezobima et tout et tout. Tozomona mpe Mura kuna azoya na balive à tout moment kos'expliquer, kopesa baversion nyonso, premier épisode, deuxième épisode, troisième. Alors tose décidaki tozwa ye lelo pour que tosolola nyonso, toyeba likambo yango ezowuta wapi, moto epelami lolenge boni et puis qui est derrière ça. Merci beaucoup. Avant napesa Mura maloba, tika ete napesa merci na Yannick Shamba Godson, bon séjour na Kinshasa, bosa mboka, patron bogos motema, Clarisse Nganga, vraiment social. Merci aussi à celle qu'on appelle Shekina Vumbi, kitoko pe taille, kitoko pe de l'âge, Rizina na Merveille, mwana mami. Gros bisous à tous nos fanatiques et surtout à mes partenaires Malik Arafat, Jules Monaputu, Yegeto Kamazi depuis Montréal. Deux choses d'accord na fongola pour dire déjà bonsoir et bienvenue Moura. Bonsoir, bonjour, na baboni nos exemples de télévision. Merci na bino bato bolanda biso de partout. En tout cas, vous êtes vraiment actif. Donc voilà, wana pour l'analyse. Donc je dis un grand merci. Là on fait ça mbote kana mutu moko au départ promettra ti lelo na réalisa te, Karine Manesa, mbote na yo place ozali mama. Balobi femme ya livre sterling. Karine Manesa, Noël Kalate. Karine Manesa. Losako. Eganga na Kinshasa, en tout cas tolinga yo mama. Karine Manesa, gros bisous na yo. Voilà, Moura de la presse, tokende mama kaka na vif ya sujet na biso. Yo ozalaki garçon parmi ekiri ndika, olali, olamuki, olobi opanzi ekiri. Ezalaki likambo nini ekoma ntina niveau to baekiri yango lelo epanzani? Hormis kociter bakombo ya bato mosusu ezalaki ke bango basali ke po oyo ekiri epanzana, mais en soi, à part banene ata nini, mais bino bozalaki famille, bolanda baleçon ya bato pour que ekiri epanzana. Ezalaki nini oyo emotivaki bino ti lelo bopanzana boye? En fait, bana vivre, tozovivre na hypocrisie na Bino nyonso. Biso nyonso en général tozovivre na hypocrisie. Ngai lokola sikoyo namemaka mwa charge wana mpo na ekiri nazaka nga moko lokola naloba mwana mobali. Voilà, oui, voilà. Donc voilà, naza so problème eza nga nandikaka, nayaka kocalmer situation ke toboma moto, tosala boye, tosala boye. Sikoyo nasala yango tellement à plusieurs fois, bacomportement bato ezochange te. Ezaka so toyokai likambo oyo na ono ya famille, tobi bon, toboma moto, totya na se, tolakisa apparence mosusu na télévision. Mais apparemment likambo yango ezocontinue. So tobomi moto na place ekufa. Ezoya su plus pire que oyo elekaki liboso. Voilà. Yango nakokaki kosupporte te. Nde nalobi ke écurie epanzani, vaut même moto aza na coin na ye. Tobanda kokutana na bafete, tobanda kokutana na bamatanga, etika déjà famille otosi tosali. Donc voilà ke na place ezalaka tobengani oyo, tokutana, tosala boye, tosala boye, wana nde. Siko banani batiaki moto na kati na bino mpo ke bopanzana? Banene ya baa na nsima, banene ya baza na kati, bato ebelebele baza na kati oyo vraiment bazala mpe na besoin tozala ensemble te. Donc voilà, po ezalaki ke tokoyoka. Na moment donné bokoma mpo otambola na nene ya ti? Te, tokoka kotambola, mais nene aza mpe na mwa hypocrisie moko ayaka kojouer. Un moment omona nene asali live o Grâce atindi nga naloba boye, bacamarade naye boza boye, boza boye, mais soki boke na ngambo ya Grâce, Grâce alobaki nayebi makambo wana te, natikali kobenga nene ya te. Ozomona yango, omoni ke tellement pression elekaki mingi mpo ekomaki bato baofinga biso na balive ya banene ya oyo: bino boza bajaloux, boza bana mabe, boza boye, boza boye. Tiko tellement pression eleki, ndeti nga nakokaki kosupporte te mpona komaîtrise moral ya motu na motu te, mpo ezalaki oyo akosala émission, okoya boye, oyo akoya boye, nga na komaîtrise so motu te. Ndenge nabaki bon, napandi yango, po même moto atikali na coin na ye, po totala sikoyo place makambo ebanda kobimela. Donc c'était pour ça, mais pour ça totikali famille, toza ensemble, tobenganaka, tosololaka. So esengi ke tokutana na occasion moko boye, tokokutana na mais bokati batélé réalité ensemble, pourquoi? Katani mpo eza souple, eza souple ndenge nakoadhérer na ngai so na kati te. Yango nalobi ke ndeti na part na ngai ekatani. Voilà. Kirindika, yo ozalaki chef na bango? Te, chef te, mais ngam na Po yo moto ozwi décision makasi. Kasi te, na maîtrise po oyebi place basi bazali. Makambo matongi ezanga te, oyo akotonga, oyo akotonga oyo, mais toza koso ebimi ndeti bongo, moninga moko akangi, naluka nasala nini, totia na se po place basi ezaka moto epela, oyo epela po olinga batia misapi te, okuna po olinga batia misapi te. Mais soki wana motu moko oyo akokitisa, oyo akitisi yo, omoni nde esalaka kimi ekotaka. Mais ntango ngai nakoki kosupporte charge na boye, epanzani, voilà. Omona te ke quelque part bato balingaka bino te, bakosepela nango? Mais topanzani na ndenge mabe te, toza famille. Omoni te likambo ekomi, Grâce na odéfendre ye, donc toza famille. Ozodéfendre Grâce? Voilà. Nga naokanisa lokwa neti yo ozoattaque mpe Grâce quelque part, parce que bango bozali déjà en froid. Aza sérieux te. Sikoyo ngai na koprotege ndeko na ngai aza youtubeuse, hormis makambo mosusu to hormis badéfaut na ye, na oprotege na tant que ndeko oyo aza youtubeuse, aza cher collègue na nga. Olinga motu moko te oyo ayebanaki te, awuti mboka moko ya libanda, ayeka mpona asangisa YouTube mobimba, apotanisa YouTube mobimba. Donc faut tobalukela nde motu oyo aye kotia trouble na YouTube. Donc moto oyo atie trouble na YouTube eza Mese Panzu? Voilà, c'est Mese Panzu. Ah voilà, Moura de la presse, tokota mamo na viva sujet. Tomonaki na anniversaire ya Grâce Temo, avant anniversaire bouta kozala mpe en froideur moko boye elekaki so entre bino. Toyebi te, ebimaki awa ke bino bamokala na ya Grâce bozangaka ba 50 $, abengisaki bino na fete mpo boza basitoche et tout et tout. Mais ma grande surprise, sikoyo tocomprendre te na Grâce nde bobongisa, soki bosala ndenge nini, on n'a pas compris. Et lelo oyo Moura ozodéfendre Grâce au moment où bato bayebaki bozalaki en froideur. Qu'est-ce qu'il y a eu na kati wana avant tokoma masolo Mese Panzu? Barésident, oloba na eloko moko boye nde tozalaka boye na bato balanda biso na télévision, faut boretenir eloko moko: bato nyonso bayaka komilakisa te. Okomona motu oyo aleki na télévision, aye amilakisi na aboye, na aboye, na aboye, mais so ozongeli mpenza na privé, longoli caméra, otuni na saki noza na combien, akobimiselo mpe ta 1000 $ boye te. Ozomona, mais ngai ndenge nanga simple boye, soki olobi nanga nafongoli yo saki nanga, nakolakisa mbongo, nakolakisa ngo nga naza nango, mais nayo olakisa yango na télévision te, nayo mpe kokonta yango te, mpo mokili emonaki azalaki nango, asalaki yango bomona yango na télévision. Non, osala yango te. Ya mosusu ami nasala mwa délire abongo, loba na WhatsApp na ngai, là ça peut passer. Mais nakoya olakisa te ke ngai naza boye, naza boye. Sikoyo Grâce aya na badélire na ye ya kos'afficher, kolakisa ke so aza eloko boye, faut mokili mobimi emona. Mais eza bato nyonso tu te, mpo moto ya moto aza na ambition na ye, moto ya moto aza makambo na ye. Ngai nakoya kolakisa eloko na ngai te, mpo nayebi ke nde tozalaka déjà boye, moto ya moto abima na bakomba na ye na famille na bango. Ozomona, toza na bakomba na biso. Ngai mosusu naose protéger ya koya kobimisa eloko moko boye de peur ke famille na ngai emona, baya kocombattre ngai. Mais grâce ya mosusu na famille na ye, azotala ke ya mosusu komba oyo ngai na kozala nango, ye aza nde nango te, aza libre kosala oyo alingi. Yango omoni ke aza na bakise wana, mais ngai na kotala kaka famille na ngai, nayebi ke nazalaka kombati, nakosala eloko oyo te mpo ekonuire nga lobi na délire oyo nangi nasala lelo mpo nasepelisa mokili emona nga. Donc c'était ça. Yango omoni ke bato balobaka n'importe quoi et tout et tout et tout. Eloko esalaki ke tozala baguerre froide wana ezalaki mpe kaka makambo ya Mese Brian, parce que ezalaki bakoswana na bango, place baswanelaki biso toyebaki. Wana Grâce na mobali? Na mobali na ye. Place babenaki, place balobanaki mabe, biso toyebaki. Place Grâce afingaki mama na ye, sexe ya mama na ye. Tolali, tolamuki, tomoni bavideo ese retrouve na maboko ya bayoutubeur na bayoutubese. Qu'est-ce qui se passe? Mwasi ayebi eloko te. Oke na ngai ma mobali boye, mobali alobi mwasi aza très impoli, afingaki mama na ye plus de 30 fois, sexe ya mama na ye. Bon, ngai jour video wana ekweyaki na maboko na ngai, Nzambe azokanga na likolo, moto ya liboso nabenga na telefone, Grâce. Oh, Brian atindaka epa na moko. Atindaka nga mura, j'ai arrêté de faire soki des démarches pour l'ambassade, soki okosala émission, osala na yo, natindeli yo video oyo. Bon, conversation eza vraiment molai, eta naluka yango ezwanga ta. Video ya liboso oyo eningisaki wana. Eningisaka wana. Voilà. Nga kuta namona nga ah papa, o makambo nini boye? Bamona kati nake obenga Grâce, nga te Grâce owela nini? Ono eloko te na comprendre te. Bayoki mpe kobenga nga awa, video yango mpe atindelaki yango Lekechu. Abi ah bon, atindelaki yango. Ah, abi problème yango eza nini? Omeka na kosolola na ye comme ça yo mpo oyeba, mpo nga jusque là nayebi nanga eloko te. Nde nake kobenga ye, surtout bandi kosolola. Ntango basololi, ayebisi nga non, tala, afingaki ngai boye boye, mwasi mobimba azalaka bongo te, tobunda, topanza babiloko na flat ya bato, topanza te. Wana Moura, pardon, ok, moi rapide, jour ya libala ndeki na mwasi nango baki kosala net nuit de noce, esalamaka na butu ya jour? Te, ezalaki après libala. Ok. Voilà, wana mpe ayebisi biso te contexte oyo esalaki. Babunda et tout, raison valable ezalaki te. Babika mwasi aza impoli. Aza impoli, tobundaka, topanza baflat et tout et tout. Ngabi ah bon, nga mpe nabengi masa, ngabi masa, yo okose justifier na yo liboso na ngai te, parce que eza libala oyo ti kobala même pas 2 mois. Ozomona sikoyo ti bokóma na makambo ya boye, omona te ke mokili ekoseka, mokili eloba yo tala place oyo obuti, tala ndenge fete ezalaki, tala elobisaki mokili, baya komona bino bopanzani. En tout cas yo kose justifier te, na ozala na raison, na ozala raison te, benga ye, esenga ye pardon. Voilà, wa conseil na yo. Voilà, Grâce ayebisinga ok, c'est bon, naobenga ye. Nakomeli mpe Brian, nayebisi ye azobenga yo tout de suite, nakotindela bino bamessage wana so moye eza bo illustrer. Aobenga yo tout de suite. Eyebisinga ok, naozela dans 5 minutes, naosala yango juste kaka mpo na yo. Wana Brian? Ouais, wana Brian abi nakoyamba ye kaka juste mpo na yo, mpo na considéraka yo. Merci. Nakomeli mpe Grâce, nga lobi sala yango tout de suite, Brian azozela yo. Eleki mpe 5 minutes, Brian akomeli nga awo ti sikoyo na débloquer ngai te, parce que abloquer ngai ti sikoyo na débloquer ngai te. Ozomona asala noki, asala noki, nazozela. Nabengi su Grâce pour la troisième fois, ngabi benga ye, botya na se. Esili so mpe batiaki na se, so mpe batiaki na se te, ngai nayeba ye so te. Nyonso ezalaki déjà bien arrangé ndenge bayokanelaki, fallait basala makambo na bango mpo bacouvrir esomo wana. Mais déjà si bavideo wana ebimaki, bato banda kosala balive, bakomaki koaccuser biso ke biso bacamarade nini tosali nini, totriquer ye par rapport ke video ekweyaki na maboko ya Lekechu. Bato balingaki baprotéger Lekechu. Bon, so tolobi ke Lekechu moto apubliaki, tokozala na bainformation vrai te ya koya koaccuser motu bongo, mpo toyebi te soki moto asalaki. Mais ce qui est sûr et certain, balobi ke atindelaki yango odia. Bato mpe bakomi kotala sikoyo ndeti nga na part na nga kutu mokolo video yango dur, tozala no mwa oyoka yango te, nalobe nabeteli mpe ata lisolo yango te, ozomona. Mais babi odia moto atindelaka yo te, mais yo olobi ya Brian. Atindelaka nga déjà. Ntango oyo asi atindeli nga déjà, nazalaki. Oyebisi ke nga mpe déjà naza yango, Brian atindeli nga. Voilà, déjà ndenge azalaka boye, so likambo eza ya motu, nazwaka vraiment temps ya kolakisa bato. Te déjà ntango mpe se ekomaki, même Grâce, jour video yango ebimi, baotune mpo na ngai, abi jamais, Moura nayebi très bien, akokosala yango jamais. Tokomi soko koanalyser nani abimisi eloko oyo. Ozomona ndenge baanalyse ekoma kosalama, okutu Lekeco akokosala yango te, akoki kosala te, mais aza aya mosusu na masana ye moko atindelaki oyo abetelaki lisolo oyo mpe akoki kosala nini, akoki kotriquer. Ozomona mpo na YouTube toyebani mitema na mitema, toyebi ke oyo azala nde motema wana te, ata barando na biso tosalaka kote motema mabe aza te, akoki kotriquer mpe motu te mpo abimisa video wana. Ozomona sikoyo lokola ekoma ya débat ya baanalyse bongo, nde bato bakoma kofinga, koloba, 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 nde esalaki sikoyo guerre wana. Tobandaki kozela Grâce aleka na émission, ntango akoya kosala aprotéger mpe bacamarade ndenge na dans tout ça, bolongola bacamarade na ngai, baza pour rien et tout et tout. Omonaki Grâce ayaki acouvrir juste mobali na ye. Ntango asali yango bongo, epelisaki lisu moto, bato balobi bomoni bozwi. Bino bodefandaka ye, mais ye adefandaka bino te. Domoni ke likambo yango eyaki komata makasi bongo, esengaki ke non, faut totya na se po alire ekoma kokendela erisquer oyo aya na vérité na ye, oyo kuna ya na vérité na ye, tokopanzana mabe. Po tolobaki oyo eza famille, soki oyo alembi akei, atiki. Wana bavérité ya mese Panzu. Po bavérité ezaka ya mese Panzu, po oyo biso mo tosala ezaka bavérité ti. Donc voilà, yango toboyaki tokóma na baniveau wana, nde esengaki tobongisa l'amiable, parce que c'est déjà la famille. Tomoni ke toyoka kokota na baconférence, tobongisi et tout, tokokutana na live wana après anniversaire. Sikoyo eloko esalaki ke bato balobaki noko okendaki anniversaire te, babengisa bino te. Te, eza nalakisa yo nga Grâce abengisanga, atindelama na invitation, atindelanga invitation. Bawana mosusu lokola bazalaka déjà monté, amona ndenge ya kokotela mpa na bango te. Biso tozalaka na bainvitation. Aconsidéraka bino makasi. Voilà, tozalaki na bainvitation na biso. Na kolakisa yo yango, nga batindanga invitation yango. Omoni? Voilà, okobalusaka bamona. Voilà, invitation yango ya tinda nakocapture. Nakotinda, voilà, ok. Atindaki invitation jour mpe anniversaire yango. En tout cas, nazalaki mpe mwa motivé moke ya kokende. Ka ndenge ezalaka, tokomi ba 14 15 heures, namoni message, donc baappel moko ya numéro ya France. Deux fois nayambaki te. Nakoti boye: "Salut, c'est Brian, tu vas bien?" Ngapi: "Oui, je vais très bien." Nakomi loba paquet cigarette, tokutana na soirée, je vais te donner et ne dis rien à Grâce que je t'ai appelé. Nazalaki déjà découragé parce que, oui, nazalaki déjà découragé parce que nayebi mwa makambo mingi par rapport ya Brian. Nde na bai: "Ah bon, ekufi nango te, nakokendanga mpe feti te." Lokwa mpe bamisusu bazalaki mpe d'accord te, ezalaki no likolo likolo, nakoki kokende mpe boye, epelisi su moto. Nde na bai todose kaka, totisisa yango bongo. Nde esalaki ke nakende nanga mpe feti te. Nde omoni baémission esalamaki, babengisaki bino te, azalaki boye. Mais pour votre information, tozalaki na biso invité, ngai nde nabayaki nanga par rapport ya message ya Brian. Voilà. Donc, voilà, c'était ça. Ah, voilà, c'était ça. Mais likambo ya Brian oyo esali ke moto epela, tozo comprendre te. Moka nazokala maloba na olobi ke okodéfendre Grâce parce que Grâce aza sœur na yo, collègue na yo, youtube famille. Brian, tous toyebi ke aza mobali moko respectueux, ayaki honoré mwasi na ye. Mais ti tokóma na baoyo na nga na obenga yango délire, mpo eza mpe buzoba. Ti tokóma boye, c'est quoi la base? Problème euti wapi? Bino boconseillaki Grâce bien te na libala. En fait, Grâce ayebaki, surtout yo plus, parce que moka yo voyageaka na Grâce na Dubai, bokutanaka na Brian kuna na Dubai sûrement, peut-être. Bon, toyebi te, babaka moko apparence ezalaka trompeuse, oui, mais moto mosusu mpe okotala mpe moto mpe oétudie. Est ce que de yo moko mpenza banda kopesa mpe Grâce conseil te en privé ke mobali yango, est ce que boyeboye? Mpo baveste bino bobetaki wana, danse oyo baodia babinaki, bazoillustrele biso kuna na banora, ezalaki sombele. Libala ekatana kaka boye, toyoka makambo ekomi divorce. En fait, biso, monsieur Brian, toyei kodécouvrir ye ntango abali Grâce ke azalaka mpe na YouTube. Tomona baémission na ye mosu asala ya makambo ya politique. Tomonaka ntango aye kobala Grâce, ntango baye koaffiche, nde tobandi koluka kolandela, toyei kodécouvrir ki ye monsieur Panzu. Mais en soi boye, totikala na biso komoni na milieu te. Est ce que oyoka lisolo na milieu? Biso nyonso tozalaki surpris ya komona ke un homme responsable oyo aza vraiment akozala ba âge nini? Aza déjà dans le, ye alobaki aza na 38 ans, mais nayebi te. Nayoki babi 49 ans, ok, ba 50 ans. 40 ata te, ba 49 ans te, ba 40 45. Suka. Voilà. Biso tomonaki aza un homme respectueux, responsable, aye kobala Grâce, ozomona. Et puis Grâce alakisaka biso ye bango boye te. Grâce bandani kobomba ye. Jour Grâce alakisaki biso boye, ezalaki bango bakende baprocédure ya bamariage. Bazwaka mpe temps fiançaille? Ah bon, wana toyebi te, parce que toyoki ata yo meilleur. Toyoki na histoire, balinganaka na 2019, bakutana te, banda kosolola 2019, eyeke déjà na fin. Fin 2019, tokota 2020. 2020. Et puis na 2020 bandi kosolola, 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 kosolola. Nde na komonana na bango bamoko na baoke déjà fin ya 2020 mpo bakota 2021. Ale bakomi koentamer procédure ya mariage. Mariage. Ozomona, donc basalaka mwa vite fait. Et puis déjà koyebana, oyo bato balobaka koyebana mwasi na mobali ezalaka ebonga mpe mobali azala na Kinshasa, ozwa temps ya kocontrôle ye, ozwa temps ya koyeba ye. Même mwasi déjà, mobali aza libanda, ozwa temps kocontrôle ye te. Eloko bato bazobosana yango wana, mpo bato mosusu bakondane Grâce to mobali, bokose contrôlana te, bozwa temps ya koyebana te. Bakoyebana nde nini? Oyo so aza na vie na ye kuna, aosala, yo oyeba ndeni? Oyo mpe so aza vie, azosala, oyeba ndeni? Bon, nasalaka bahypocrisie ke na ya yo je t'aime boye boye, mais so totali ya soi boye, bozwaki na bino mpe ntango oyebana te oyo aza mwasi malamu to oyo aza mwasi mabe. Donc voilà, nde baye koentamer baprocédure na bango wana. Mais ata étant que yo meilleur ami ya Grâce, oyebaki mpe ata monsieur Panzu te? Te, nayebaki ye te. Nayaki koyeba ye ntango makambo ya coach ebimi. Ok, coach. Grâce asalaka video ya Snap oyo abosanaka, ekotaka Snap, bato nyonso bamonaka, baye kodécouvrir ye mobala Grâce ye yo. Ozomona, nde place toyaki kodécouvrir ye yango wana. Et après, ntango mpe bato badécouvrir ye, awumela esuti, ayaki Kinshasa wa déjà makambo coach ezopela moto, ezopela moto. Après avoir makambo ya coach ya oyo mpenza article na bien olobi master. Nga ntango natali, nayebisi Grâce, ngabi: "Ah mais Grâce, soki nani makambo ndenge tozoyoka ya coach boye, oyo aza na ye homme sérieux, soki aza ndenge tozomonela ye boye, tya mayele, tya mayele, aza déjà mobali, okoexpliquer ke oyo azalaki fan mpo bokutana na bino te, aza fan na bando, otindelo biloko na bambongo, botikala komonana te, atikala kosala eloko moko te." Donc oexpliquer ye, et puis aexplika ye mpe normal te, bakutana te, bamonana te, aexplika ye mpe normal. Mobali mpe asurmonta baétape wana. Le preuve ane, après avoir makambo wana, ayaka kolati bague ya fiançaille, ozomona. Et après aye. Donc si on comprend bien, Panzo a accepté mwasi ne bongo, azala ndoki, azala mabe, accepté bongo. Akutaki déjà. Sera makambo ya coach ezoyinda. Coach kuna azoloba, azobimisa ba n'importe quoi. Akutaki Grâce azofilme, akutaki Grâce déjà makambo nyonso. Et puis likambo ya buzz ya Dacosta mpe ezalaki déjà. Jour kutu okesa beza Dacosta na ye na kati, baomakie bafille na ye na kati ya flat. Bamakie bafille wana, badavina nyonso, bamakia bango na kati. Ye aza wana, aomona nde baomakie bango ti tosala préparation ke tokende. Yo oloba boye, osala boye, osala, bazalaka, ozomona. Dacosta ezalaki ya lokuta? Te, eza ya solo te wana. Atuka ata Nzambe. Carmel akosi. Carmel déjà sérieux, nazala na ekiri na biso te, ayebi mpe makambo. Nabi badefandaka ye na likambo. Mais badefandaka, azalaka mpena na ekiri te. So bato bazongi mpena bavideo wana ya série wana, bomonaki Carmel na ekiri azalaka te. Omonaki batele réalité na biso, tozalaka ngai, Lora, Nora, Grâce, Malika, ye azalaka te. Donc voilà, Carmel auti. Mais ezalaki na mambo lokuta? Te, eza makambo lokuta wana mpenza. Babima te, asimba te, eloko te. Soki babima, loba m songa nayebi te, mais oyo biso tosala wana eza buzz. Donc voilà, c'est ça un peu. Donc bayosala baprocédure ya mariage na bango mpe basali nini, baye kobalana. Mais déjà ntango baprocédure ebandi, biso nyonso toyebi déjà monsieur Brian. Tokomaki kozwa bamessage na bapango na biso: o moi, c'est monsieur Brian, bomba koyebisa Grâce te, abeti yo mwa eloko moko boye. Oyo akondima, donc alingi yo, oyo akondima laisser faire. Baresi mokolo telefone na ngai na bayibango na kermesse, nasala trouble mpo nayebiki bapreuve ezalaka na ya makasi. Oke lelo so na bino afandisa YouTube ata une année, nda banda kocoloniser YouTube na sisi na studio, nakoti na studio, nakoti na studio, nakoti na studio, na osala na okanga. Donc kuna nde bapreuve pene ezali makasi, akomela ba je t'aime. Te, kokomelanga ba je t'aime te, na bapreuve. Donc c'est-à-dire nazali na bapreuve presque ya bato ebele. Ok, so na bino afandisa YouTube pendant une année, nasalelaka basujet lelo. Bapreuve ya monsieur Panzo oyo. Ezalaka, voilà, ezalaka komelanga wana. Sikoyo ntango azongi Poto mpo ase prépare, aya kobala, okala te na ozala na kini et tout, soki moyen ezala nayelo nini, ngai ah, ngai tanke mobala camarade na ngai, nayebi kaka mosusu atuni nga po asepelisa nga quoi. Ngai nyonso oyela no ngai, eza problème te, ezaka cadeau. Mais nakoma omona sikoyo makambo ekoma okende, ozomona ekoma okende sikoyo mwa mabe makasi. Okomomona mwa louche, abwakelo mwa kere. Akomaki soki akomeli ngai na orépondre te, soki akomeli ngai na orépondre te, na orépondre te, na orépondre. Moka tozonga na wana, akomosaleli. Akomeli ngai na orépondre te, na orépondre. Abwaki mwa kere, moi je t'aime. Sikoyo nakomi likambo yango ekomi oya monene boye ndeni. Voilà, moko mosusu namona yo kokomela na numéro mosusu ya France: "Salut", atie siko profil ya mondele. Ngabi: "Oui", te, "Salut bébé". Ngabi: "Oui, salut. Oh, tu vas bien?" "Oh", ngabi: "Oui, je vais très bien. Oh, je suis de la part de Brian, nayebisi nga photo olingana nga na yo et tout et tout." Ngabi: "Ah bon?" Mondele yango ya mwasi to mbali? Mobali. Ngabi: "O makambo nini boye?" Mbaa moko nabengi, mbaa moko mpona yoka voix. Ntango nabengi ye, nayoyoka voix, ngabi: "Oh, c'est Brian. Oh, ok, Moura, ne te panique pas, ne dis rien à Grâce." Bango sikoyo émotion, bango na change sikoyo langage na ndenge moko ya mwa mabe. Ntango aremarke bongo: "No, naza na besoin natuna Grâce bwana, Grâce te etunga o toza na Grâce te oyo nauti obenge sikoyo, nazozwa ete." Ngabi: "Te, toza na ye te." To na kati nabi: "Bon, naluka ata mwa mutu moko nameka mpe kopartage na lisolo oyo mpo nazocomprendre esusu te." Nayaki kobetela mwana mai moko: "O yaya na yo mpe fanda, zela cha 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 message." Mai ya mwasi to mobali? Bana mai na biso. Nekiri ndeka. Nabekende mpe pa oyo, oyo mpe, yo mpe boye, oyo mpe. Donc confusion totale. Toyei kofanda mokolo. Yango Brahim bacuba etonga ya bilingalinga ou quoi? Toyei kofanda mokolo mosusu wana ka mariage eza komi déjà près baba, toyokaka lisolo ebimi: o alingaka mpe Magali, alinga Magali oyo liso monene boye owe. Kutu babengaka Grâce na conférence, mutu moko Magali abetelaki lisolo, aye kobenga Grâce na conférence, bakotisi Grâce, basolola na Magali. Magali azo bapreuve nyonso na ye, bambongo ndenge atindela ye, atindela yango Grâce. Ozomona déjà ke Grâce au départ akomaki déjà ko asa bayaki, mais choix ezalaki te parce que bakabolaki déjà bainvitation. Bato bapromettre bino libala eza date boye, date boye, aya kokata. Biso mpe na part na biso tobandaki komona ndeti liboso mwa baaventure, mais to tomoni ke procédure ekomi mpe ya bamariage, tobi: "Bon, toboma nano secret yango." E mosusu mutu mpe achangeaka, e mosusu abandi kosala mpe, e mosusu. Bino tumu olataki baveste wana, banora nde babinaki wana. Donc bino tout so ezalaki ke bozalaki mpe baesprit faible, mais Brian ayeba mitaka na bino. Bon, en fait, bato na bato baa na makambo na bango mpona kokotisa bakomba bato. Baya naza bato oyo akomelaki, oyo mpe asiblaki. Donc voilà, bato bandimaki, bandimaki, bato mpe bandimaki te. Nayebi mpe te, mais ngai na part na ngai atikalaki kozwa temps wana te. Grâce mpe déjà abanda, soki biso tobetelaki ye lisolo te, aza na bato oyo babengaki ye, aza na bato oyo déjà bakotiaki ye: tala, aza boye, aza boye. Azalaki déjà déçu, mais comme balobaka ke libala si soki bosangani déjà bino mibale, faut bosala mwa force moko boye po boleka étape wana. Voilà, andimaki mpe, asime, babalani. Ozomona, biso mpe tomonaki ekomi déjà na niveau wana, tobombaka basecret yango mpo motu mpe achangeaka ye mosu na ndako libala kosala nini, akochange. Mais tokoti libala eleki, omoni babuso bezocontinue, azocontinue kokomela bato, akokomela oyo, akokomela oyo, akokomela oyo. Nde toyoki kotombe na video oyo asalaki ke na boyi Grâce. So video asalaki oyo aboyi Grâce wana ezalaki nini? 3 jours après mariage, bakangi ye na Lingwala kuna na fille moko boye ya TikTok. Fille wana bayeli lokola cope, bakatele mbongo, asala deal, akende aleka masolo. Moto amonaki, abengi Grâce: alo, naza mobali no apele, akangi ye na maboko, benga ye, tuna ye aza wapi, biso moto aza na ye, zongisa ye ndako sikoyo mpo bayeli ye cope. Nakozonga nde nakozonga nde azongaki na flat. Grâce atombokaki, babundaki, nde esalaki bapanza, nde bapanzaki wana. Nde omoni ye mpe na kanda asalaki video wana ke naboyi ye etu etu. Wana déjà Grâce akomaki komona déjà bafilm. Toyei kotombe na oyo ya Odia, omoni siko place makambo ebandi. Mais avant wana nanu baproblème ekomaki kokóma, parce que depuis babalana 4 mois yango oyo, ambassade des européenne te. Ambassade debi question, bato babalani mosu après 2 mois faut bo répondre déjà, motu ezala assuré, ayebaka makambo ezosalama déjà bien. Grâce bakomaki siko kolandela comment ngai na tobalani, olobaki mikanda ezokende kokota, ti sikoyo réponse eza te. Nde ayaki koavouer ke non, yo okoya Poto na nzela na nga mpenza boye te direct. Soki okoya Poto, oloba faut toluka visa tourisme et tout et tout, mais boye esimba te, parce que ndeko na nga azoboya kodivorce. Ndeko na yo oyo nabalaka, ndeko na nga, tobengisa bandeko na biso mosusu oyo bazalaka na makoki te, bayaka na 5 bato. Sikoyo tokomi na procédure ya divorce, ndeko na ye azosala nini? Azoboya. Ozomona. Ndeko na ye abali ye mpo apesa mokanda nde esama epa bato nyonso, mais sikoyo moboya divorce. Sikoyo bango mpe, tant que bato mama Grâce basambelaka, bakomi mpe kolandela mwa makambo mpe na mwa baprière, makambo ya spiritualité tokokota mpenza te, po biso toyebi yango te. Biso toyebi yango te, mais bango bayebi bafilm oyo bango bamoni, bango bayebi makambo. Bakomona vraiment mystique. Bayebi makambo bakutani nango. Ntango mpe soki eye koarrive, makambo oyo ebimi lisusu, nde omoni eye kodéclenche guerre oyo, parce que ntango bayebisi Grâce, bainforme ye, Grâce azwaki oyo bainforme ye, agangeli mobali na ye ndenge mwasi nyonso agangelaka mobali soki mobali alingi asala débauche. Mobali soki azwaki ngo na première degré, soki mpe na troisième degré, déjà avant anniversaire, ntango ayaka oyo mpo barégler likambo oyo, baswane, baboma likambo ya video asalaka, afandisa ngai na ndeko ya Grâce ya mobali, alobi oyo na osala tour oyo ndeko ya Grâce akufi te, makambo na oloba. Peter, oyebi Peter wata mwana na Grâce? Nayebi ye, ya pembe wana. Boyebisa Grâce achanger, en tout cas faut se comporter bien. Wana panzu moto afandisa bino. Oui, oyo nakosala tour oyo ekoleka oyo nasalaki tour ya liboso, internet ekoyinda. Ozomona, déjà azalaki na bapréparation na ye, ebandaki kosala, ayebaki makambo nini oyo azoluka, oyo biso toyebi te, oyo ye azalaki nango contre Grâce. Tolai, tolamuki likambo ya Odia, ye mo mwasi agangeli ye. Après mama bokilo mpe tant que mwana na ye, parce que abota mpe ka mwana wana moko ya mwasi. Mama moko ta olinga abota mwana akende na libulu, atinde na liwa, tant que azomona clair te, aza mpe na mwa droit moke ya kosola na bokilo, atindeli bokilo audio. Tolai, tolamuki, audio wana esali nini? Ebimi. Tolai, tolamuki, ebandi koyinda. Tolai, tolamuki, o Grâce mwasi mabe. Tolai, tolamuki, o impoli. Tolai, tolamuki, afimaka déjà Grâce à Brian, ayelaka ye bapaquet ya bacigarette. Ye moko mobali. Ye moko mobali ayelaka bapaquet ya bacigarette. Yo moko ya nango sikoyo déploré supo wana. Nalobaki eloko wana même na live nanga, bato balandaka biso bayebi ndenge batraitaka biso. Oyo bato batraitaka biso, omonaki oyo aza mwana mabe, oyo aza motema mabe, oyo akotiela motu poison, oyo akosala boye. Mais sikoyo bato oyo bandima koapproche biso na kibana mabe na biso, c'est-à-dire bafronta biso, baluka bazala na biso ka nde tozali. Brian atalaka Grâce na télévision, ayeba déjà comportement ya Grâce. Donc ntango ayaka kosadere po azala na Grâce, ayebi ke Grâce aza na comportement oyo. Bozaka na 4 mois de mariage, biso mpe tomona mibali oyo babala basi, mwasi ayebi kolamba te, mwasi atanga te, mais aye abandesi, akotisi ye cours ya kotanga, akotisi ye cours ya koyekola kolamba, akomi koforme, akomi mpe koencadre. So na 4 mois de mariage, yo olingi ochangise motu mbala moko, même pas une année. So ezalaka ata une année, tolinga tolobaki Grâce, yo koza mwana mabe, ochange te. Mais na espace ya 4 mois, nani aza mabe? Et puis likolo na yango, tomonaki depuis makambo ebanda kobima na internet, mwasi ka ayaka kosala nini? Kocouvrir mobali. Mobali nata asali mabe, même biso abetela biso bakamani lisolo te. Likambo Magali babenga ya avant, biso tosikala koyeba te, toyoka na mato ya bato. C'est-à-dire azalaka déjà mwasi malamu au départ, azoprotéger mobali na ye. Na makambo eleki, aye asali émission Grâce Temo contre Grâce Panju mpona koprotéger kaka mobali na ye. O pourquoi likambo ndeti soki eza bongo, yo mobali okoki komaîtriser ya mwasi te, oyo akobimisa bosota mwasi na télévision ke oyo nasala ye boye, nasala ye boye? Siko biso nde tomonaka eza yo nde oza mabe, parce que ye Brian, c'est na basource toyoki na bato babimi, adivorcé, quatrième divorce. So badivorce na Grâce, yango quatrième divorce. Mwasi ya liboso badivorçaka, azalaka impoli, anda kofilmer lokola Grâce. Deuxième mwasi azalaka mpe kaka lokola Grâce. Troisième lokola kaka Grâce. C'est-à-dire yo nde moto oza mabe, molimo célibat ezoréclame yo. Donc voilà, yango omoni ke ngai nalobaki non, na affaire oyo nakokotela Brian te, nakokotela Grâce, parce que Grâce aza moko na biso ya bayoutubeur, bayoutubeuse. Et puis so tolandeli na CV ya Brian, Grâce kokota nde ndako ya libala ezaka oyo ye akoti na Brian, mais Brian aleka déjà na baétape wana, aza na mille moyen ya komaîtriser Grâce. C'est ça, parce que aza mo aza na expérience. Sikoyo yo ye koexpose mwasi, c'est-à-dire eza copie na yo. Osala émission boye, azo réagir te cette fois. Eza question, biso tosala émission, ye mpe abimisi capture kuna. So tosala émission, abimisi audio, yo ozolanda baaudio ezobima te, azobimisa baaudio ndenge enregistra mwasi, akanga ye soki na mobali, soki nini azoloba. Mais sikoyo bakombo ya bato bima na kati, baAida, baBellevue. Na te, wana nga naza intéressé te, mpona nazwi preuve moko te na makambo ya baBellevue na baAida awa te. Naza na preuve ya motu moko te. Eseki ye sûr et certain, bato natangaki kombo lokwa Ivete Kalombo alingaki ye, Ivete aboyaki. Jael Sho bakomelaki ye, Jael aboyaki. Aza bato ya siblaki, akomelaki bato mpe bandimaki kolia mbongo na ye. Bonne chance. Mais oyo biso toyebi ke mesi wana ayaki ndire na YouTube po adétruire YouTube mobimba, adétruire génération ya basi na mibali, mpo eza clair te oyo ya kolinga basi olingi na mibali en même temps. Donc bango nyonso, donc ozosangisa-sangisa, ozokipe te, ozomona ekomi kobangisa biso to ya kobelela. Déjà nabetaki même na live na ngai lisolo ya billet. Grâce soki azalaki miso afungama, nga comprendre mobali na ye à partir ya wana. Début, oui. Ngai nayebaki nanga te, nazalaka flou. Napesa Grâce mbongo na ngai, basombelanga billet en ligne. Ye mobali atindelanga billet na telefone, okende na bureau Ethiopian, kende bafungolelo yango, bakatelo yango. Mokolo ya liboso nakendanga moto, nakomi kuna, atindelanga na bacarte ya fille moko boye, nasomaka na carte ya fille oyo boye boye boye. Donc nakomi kuna, nalakisi bango babibi oyo ezoleka te. Yebisaka moto asombeli kuna, ake kotraiter yango kuna. Ntango nayebisi yo, okoyebisa Grâce eloko te. Ngai natuni abo billet na ngai na ya Grâce eza eloko moko te? O non, ezaka eloko moko, mais koyebisa Grâce eloko moko te. Soki esimi te, tokobandela, tokosomba mosusu. Esili mpe nayebisi, elobi nango aye kotindelanga so deuxième billet. Tobengani na Grâce, tokende bureau Ethiopia. Tokomi kuna, Ethiopia bakateli biso babillet. Jour tozovoyage, ntango tokomi na aéroport, billet na ngai elela, ya Grâce elela, yange elela te. Mofi wana atali biso na miso, nga mpe sans koyeba ke makambo esoleka na sese. Ntango fi wana atali biso na miso, atali Grâce, Grâce batali ye bango. Grâce atuni: "Madame, y a un problème?" "Oh non, eloko eza te, nao régler tout de suite." Bamo leta mwasi wana azoloba boye: "Brian akomeli nga bien na yo, c'est bon." Bino, c'est pas encore. Mbamo Grâce aye kobenga Brian: "Ndeni buya biya moko ati sikoyo bazobeta kaka, ezolela te." "Oyo no, bozela, nazobenga." Soki babengaka nani yango, mokonzi nini yango na aéroport, toyebi te. Pa baye kokata billet. Eleki. Esi tokela biso eloko eyaki soki kosalaki, namonaki non, aza vraiment moto ya masolo mabe. Jour tolinga tozonga, fai tokesala batest ya COVID, ezalaka 40 $. Oyo naboki kosala te, naobetela bino batest ya COVID awa, bokoleka. Oh, tokoleka. Ye abetela biso mpe batest ya COVID, achange badate, achange bakombo, pampampa, atindi biso ngo na bagmail. Ye alobi: "Bozela, nga nazoleka, naokende." Mpo nga ye akendaka liboso na biso, nga so naleki bino, boleka, eza d'ailleurs c'est bon. Ake mpe aleki, après abengi biso na embarqué déjà, biso mpe toke mpe. Bon, c'est bon, c'est bon, toleki. Na batest oyo bino na bosala. Batest wana, place toki koremarquer que déjà mwa mayuya ezali. Déjà. Donc voilà, c'est ça. Nde omoni ke tozocomprendre te, génération YouTube elingi ekufa mpona nani? Mais c'est Brian. Ah, merci beaucoup Moura, tokina biso malema déjà na rochite. Mais sinon, l'état de Grâce Temo? Très abattu. Et barisi, c'est pas facile, hein? Motu moko baye na vie na yo e mosusu, tokolobaki atikala me mosusu na kitemo na ye, alingaka kóma na baniveau oyo te. Ozomona mwana mai andimaki na motema ne mobimba, akutana na mobali na ye, afanda na ye, parce que asasali vie nyonso oyo bato basalaka. Mais mobali yango, na place oyo oportele bonheur, oyeli nde humiliation, parce que oyo eza kohumilie mwasi. Mais biso deya na siluka na biso, tolobaka YouTube awa, moto azalaka humilie aza te, mpo tozala biso na réputation te. Déjà réputation na YouTube eza te, mpo yango ebakisaka biso te, mpo tofingama na basorti nyonso, bapreuve epema ya basorti nyonso oyo ke elengisaka so motu te. Mais yo nde moto oye kosadere na monde ya YouTube, parce que biso toyebaki yo te. Moi sikoyo na minute oyo, yo moko okoma ofingama, bato nyonso baofinga, bato baotraite yo homosexuel, o boye moto. Mais yango wana nanga na nini na midati ya babiseke ya bien, nabimaka na mutu te, je suis pas pédé et tout et tout, biloko moko ya bongo. En fait, awangana nini? Toala bapreuve bata maboke. Alinga na bato ya maboke. Alinga bana mibala ya maboke, bafille ya maboke mpe alinga baliste eza, mais ngai na koconfirme yango wana te. Nga mo naza témoin événement, ozo comprendre? Ngai nafanda na master na ye, azobetela biso lisolo, akateli motu moko biya oke kokutana na ye. Nalobaki na motu wana abimisa nanga preuve. Ti sikoyo preuve ezoya te. Abimisa preuve ya agence asomba ye billet. Toyebi ke billet ezalaki en ligne, batindelaki yango en ligne, preuve ezoya te. Nalobaki na ye bimiselanga dernière conversation bosolaki na monsieur Panzu, conversation alakisi te. Donc voilà, parce que biso toyebi na biso ye très bien. Donc aza mutu moko te akoya kobungisa biso image na ye, parce que toyebaki ye ti abanda kokomela biso avant bakóma na baprocédure oyo ekómaki wana. Donc voilà. Voilà, mais nayebi te sikoyo bino sikoyo nde olobi Grâce aza très abattu, akoko risquer mpasa ya dépression, ako risquer parce que makambo oyo nde ezokendele ezosala bien te. Mais nayebi te, Mura nde ozoloba soki olala olamuki oposte mpona matière mosusu ekobima matière. Tomoni ye mpe alobi akoleka na live pa Marie Lor. Nayebi te, bozobanga te ke aya kobimisa babiloko moko boye, peut-être ya koridiculiser bino su davantage? Abimisa ndeti ngai nali ata 1 euro na ye te. Ana papier western, tatindelanga 100 $. Bato oyo bakozala ridiculiser, bato batindela bambongo. Ngai mese Panzu na liste ya western, omonanga amonani ngai te, parce que ngai nazalaka vrai faux te, nazalaka vrai. Mais asomelaka bashimboka. Te, nazwa mpe te. Mo teke mokolo yango anniversaire abenga, na kenda te. Kuna asomelaka bashimboka. Te, asombelaka mwasi na ye, asombelaka mwasi na ye. Namelaka parce que ezalaka ya mwasi na ye, ezalaka yanga te. Donc voilà. Donc pour dire que c'est ça un peu. Ngai nazalaka déjà na Dubai, nakoma mal à l'aise grâce ayebi makambo na oloba. Bakoma so bafandi na salon, nga na okefanda na chambre mpona koboya makambo akoma kosala nga. Tofanda, bazofinanga miso, tofanda boye ndeti masanga eza na mesa boye, azoya koservir ngai aussi longtemps mwasi naza pembeni. Ah. Je jure devant Dieu, grâce ayebi makambo na oloba. Nakoma vraiment gêné, nakoma kokangama na chambre. Mona kutu grâce azobetanga porte ya chambre ndeni yo bandeka okangama na chambre ti boye, ozobima te. Ngai bia na fai na ngai na osalanga makambo na ngai po ekoma ekogêner ngai. So mpe nabai nazala motu mpenza ke nasopanaka mpenza, ngai nasala na ngango, mais nasala yango te parce que eza nango te ke makambo wana nakosala. Voilà, donc c'est ça un peu. Ngai monsieur Brian aimpressionna nga eloko te, akabelanga eloko te, apesanga eloko te oyo ngai na kobanga na mpe na audio moko ya mabe natindela ye te oyo ya kobimisa oyo ekoningisanga bato. Oyo nde tozela liste oyo alobaki aza na baaudio na bango oyo bakomele, oyo balelele banzala na bapasi YouTube. Mais tozomona baangélika bazobimisa bamakambo kuna, bazozwango wapi? Epai ye moko monsieur Brian acontacte bapage nyonso, acontacte baanima Kwakala, acontacte baangélika, bato nyonso oyo amoni bazodéfendre ye, acontacte bango. Na 4G News tomonaki abimisi bacapture awa akomeli Brian, azokomela 4G, ayebisi ye mariage na biso déjà ekufa depuis septembre. Oyo nyonso etikali bomona eza yango biloko te déjà. Donc déjà bakabwana. Bakabwana na bango depuis septembre, parce que ezalaka mpe reconnu na l'état na bango kuna te. Bayebi te kabala ye. Mera poto bayebi na bango te kabala, parce que eza reconnu te. Donc libala kafu wana. Bayebi yango te na l'état française, l'état français eyebi yango te. Donc voilà. Quelque part tokoloba lelo Mura bopesi mpe Karine Mokonzi raison. Naza na live na 19 heures, oyoka makambo na obimisa. Baa na raison te, parce que bon, boyoka ngo kaka na live, topesi na biso mpe kaka. Te, mais rapport biso kaka mwa ndako. Bato bazela live oyo eza matière ya live ya lelo. Bato bazela live, topesi na biso epi raison, parce que Karine azalaki esprit dur oyo ezangaki pa Grâce. Grâce fala yeba baza na bapassé nde tosalaka boye, nde tosalaka boye, toyebi ke bapassé na biso eza mabe. Ntango ya koentamer présent moko boye, il faut naza très prudent ya koaffronter yango, parce que nayebi moto. Voilà, sikoyo eloko wana ondire ezangaki pa Grâce. Yango na oloba ngo lelo na live, nazwaki information batrikaki bango par rapport makambo Grâce basalaki na Karine, bafinga autorité moko ya Brazzaville. Boyoka ngo lelo na live, suspense. Voilà. Quelque part, tout ce qui brille n'est pas de l'or, hein. Moto mosusu akoya kopesa yo mpe cadeau, mais eza cadeau empoisonné. Tokoloba parce que lelo oyo Grâce amonaki asele mariage na ndenge que j'étais humilié, mariage ekohonore mutu yango, peut-être acceptaki rapidement, adiscernaki te. Il ne savait pas que mariage eza mpona bana mike te, mais mpona couple oyo eparenaki bakoloba eloko te. Yango nalobi, au départ ezalaki mabe, parce que na mwasi na mobali babomelaki bamarraine na bango vérité. Bamarraine baza lokola baavocat na baavocate. So ozwi likambo, explique vérité. Debi nyonso, oui, mpo bayeba ndenge odéfendre, bayeba nini ya kosala ya koorienter bino. Bango déjà au départ mobali abomaki vérité kabala ndeko na ye, ndeko akosigne mikanda te. Yayebi bamarraine nyonso bayebi kaka ke libala ezala yango, c'est bon, c'est bon. Côté mpe mwasi bayebaki na eloko moko te, azalaki ignorante. Donc bongo bongo kaka. Mais sikoyo, pour question de curiosité, Mura, nayebi te soki yo oko répondre nga clairement na cher internet bakota biso, famille ya Panzo ezalaka na mariage? Bon, tomona bakoko moko boye, bakoko wana façon tomonela bango, tondimaki te eza famille na ye. Nzo ezaka bato moko balokoti na nzela, baye na bango na fête. Omonaki famille responsable ke oyo mpena ndeko ya mobali mpena omoni alati veste atondi. Omona te. Oyebi kaka ke mobali aza homme respectueux, mais tomoni bandeko neti akoti feti boye azopese. Tomonaka bakongo, tozomona, tocomprendre forme te na bacadeau bayaki nango, tozocomprendre te, ozomona. Ebo mama na ye oyo bandolo bake bafingafinga ye. Mama bango akufa. Ok, akufa, voilà. Bo papa azali? Papa na ye, papa na bango aza na Poto, voilà, papa bango aza na. Mais nde ezalaka na famille, tomonaki omuro oke kobala boye, faut famille nango mpenza baya avec l'honneur. Voilà, mais wana tomonaki yango te. Bo na coutumier nde balambelaka belle famille, banani bamema biloko? Bamama oyo balokotani na nzela te. Na makambo wana, ndenge eleki boye, bafamille na ye mpe baa na Poto, baobenga mpe babi mwana bango, bakoyebi comportement na ye, bayebi kazala motu mabe. Ozomona, so oyoki audio ya mama Grâce, alobaki même bandeko na yo bayebi comportement na yo, oyokaka motu te ni papa na yo, donc ozala mpe mwana mabe. Donc voilà, c'est ça un peu. Merci beaucoup Moura, c'est un réel plaisir ya kozala na yo. Mais comme conseil, oza mobali, Brian aza mobali, lelo oyo eza na mibali mosusu baoya na bavie ya bandeko na biso ya basi, pour ne pas dire kaka bagrâce, ata bafille nyonso lelo tomona peut-être baovivre mpe bamême réalité oyo peut-être Grâce azovivre nango. Mais vu que Grâce aza youtubeuse, yango wana ezomata likolo. Mais moto moko afandi na ndako wana, même situation mpe Grâce, akoki kose comporter ndenge nini? Conseil na mwasi et puis conseil na mibali oyo baozala na bacomportement bongo, immaturité nyonso, ozosolo, ozo enregistre, ozobimisa yango na baréseaux sociaux. Est ce que réseaux sociaux to YouTube eza place baréglaka makambo? En fait, na dossier oyo eza na conseil te, parce que soki toyebi, tolanda bien Grâce na Brian, yango baza ndako moko te. Topesa conseil ndeni? Mobali oluka mwasi achange, faut bokóma bino nyonso ndako moko. C'est ça, oui, moi changement mpe ezala, voilà. Bokóma idée moko. Là, c'est bien dit. Boyebaki tolala nde tolamuka boye, na fin du mois tozwaka autant, faut tosala boye, tosala boye, ebanda kochangise bino. Siko bino oyo aza boye, oyo aza boye, bolinga sikoyo topesela bango conseil nini? Sikoyo epesa nde bato leçon, bato oyo baolanda biso batala likambo oyo ekomeli biso na YouTube lelo, po epesa leçon na bafille ebele. Yango nde eza conseil mobimba oyo bino bomona sikoyo na miniti oyo. Eza likambo biso toloba na minoko te, eza likambo bino botala, boapprendre, bopratique ke awa na osala boye te mpo ekomelaki ndeko na nga, koto na osala boye te mpo esalaki boye na ndeko na nga. Donc voilà, c'est ça. So basengi mariage, kowelela te kaka. Okowela nde to aza mbala poto to aza boye, non. Luka oyeba, ovérifie, Nzambe mpe aconvaincre bino ke oyo mpenza ya sûr sûr. Voilà, mais lelo tokomi sikoyo na divorce ya sûr sûr. Divorce eza sûr sûr? Sûr sûr, oh, divorce ya sûr sûr. Grâce andimi? Mais ozala obligé ondima ti na humiliation oyo bo ata azonga na mobali. Mobali aza capable ya koboma ye. Moto so ozwi otrace telefone ya mwasi mpona koyeba bamakambo ezoleka na telefone ya mwasi, ipara azolobaki aza na bamutakala na ye. Mobali okomi na niveau ofilme mwasi tie mutakala, esimba te. Merci beaucoup. Mot de la fin, tokabwana. Mot de la fin ndenge ezali, bato nyonso oyo bolingaka biso, bocontinue toujours kolinga biso. Apparence etrompaka bino te, mpo biso baoyo baapparence etrompa bino, lelo tobimi bana malamu. Baoyo tomonaki baapparence ya bana malamu, bango nde babimi bana mabe. Donc voilà, bosoutenir biso kaka nde bomesana. Tolingaka bino mingi, tozala bino ensemble épisode par épisode ti mokolo Nzambe akokatela biso likambo oyo akati. Mpe tozela mpe lete ya kokata Brian fo ya kosine divorce, voilà. Mpo Grâce aza ne prête, Brian sikoyo ekoma nde ye sikoyo aaccepte asine divorce. Baozela Brian. Voilà, merci beaucoup. Boni ya Mireille Pakav? Aza très bien, napesi ye mbote ya. Ya Mireille, bonne année mpe tolia te. Ya Mireille Pakaf Pakalov, napesi yo bambote place oza. Ya Miriam Wete ya bastar, voilà. Azala kaka ya Miriam. Ya mo malamu makasi. Voilà, merci beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Portez-vous bien et bonne suite au programme sur Exemple et Télévision. Restez connectés sur nos antennes. Surtout, abonnez-vous, likez, partagez. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à Dieu d'avoir réalisé cadrage, son, montage. Merci à Jonathan à l'obésité financière et merci infiniment à Yannick Chamba Godson. Je ne cesserai jamais de te remercier. Bolamu eleki ebele, Nzambe asala toujours bolamu et joyeux anniversaire à toi. Merci aussi à Malik Arafat, Vumbi Shekina selon mon cœur. Gros bisous à toi. Bye bye, à suivre. Likambo nini ezwi yo se? Naza na baproblème ebele ya minene na vie na ngai. Ok, ezo nécessité quoi? Naza na mposa prière. Ok, ngai naza homme de Dieu na pasteur Madison, na evraka na Les Ambassadeurs pour Christ na Courneuve. Namoni il faut nabondela mpona okoki kofukama mpona bondela mpona. Père de gloire, merci pour cette opportunité, Seigneur Dieu. Naliko. Pamela nyonso moyini na kati na nzoto oyo nyonso ezali koronger baproblème na ye. Seigneur, maintenant nali kobrise yango na le nom. Toi, courage ma sœur. Oh, yaya. Eh, eh, papa. Minha vida, Jesus. Oh, minha vida, oh, yaya. Eh, eh, Nzambe na bomoi se yo. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, ngai nayembeli yo we lokola roi Dawid abetaki lindanda liboso ya roi Saule. Ata banguna batelemeli nga, obundelaka nga bitumba ya butu na moye. Ozali molongani na ngai ya nguya, papa na bana ye. Ata makasi esili ye, otindelanga molimo na yo mosantu asunga ngai ye. Pesaka ngai mai yango babengi liloba bomoye. Okambaka bomoi na ngai, Nkolo Yesu e, nabengi yaya yaya. Osungaka nga ntango nyonso, Nkolo, napengwa te. Kombo yo ebikisaka, kombo yo ekangolaka ye. Kombo oyo eh, mabolongo nyonso ekofukama o liboso ya kombo ya mokonzi ye. Kombo yo e, epesama likolo na se. Kombo yo e, ekangolaki Daniele ngao. Kombo yo e, esekisaki Tabita o e, bazanga mabota apesa bango mabota o. Yawe likonzi na moto e. Oh, Yesu e. Oh, yaya nzambe oyo apesanga bomoi e. Oh, papa e. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Eh, Nzambe oyo, nani yango akoki kowanga na nkombo na yo? Nani akoki kowanga na bomoi oyo toza nango soki yo te? Ngo papa, papa e. Bandeke na likolo bazotatola yo, bambisi na mai bakonetola yo, banyama na zamba bakonetola yo, oza mokonzi na lola. Nyonso nanetoli yo. Maravilhoso Pai, maravilhoso Jesus, maravilhoso Deus. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na masosala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na masosala na libota na ngai ye. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.